ke mokimba bazosala elongo na maboko na biso yenge keno yenge mama na biso ntina na biso.
maman na biso kala soki aza na problème azolela kolela na ye ezala na nzembo azoyemba nzembo azotourne azotanga makambo oyo ye azomona azoloba nzembo ezali lisusu meilleure façon ya kosaka donc ntango ozoyemba ozosentir okomi na dimension moko boye ntango ozoyemba sikoyo ndenge toza kokomi tozobandana culte na biso tozosenga na papa balu asala nano ouverture ya nani ya culte na biso ebongo tokontinue programme yengeki no à chaque fois que tu as la comme Kimbango azozanga kosala ya minene te kati na biso à travers na poko ya biso na malongo yengeki no yango wana eza moment oyo nga nalobaka vraiment ke motu soki azoyoka moninga atelemi apesa témoignage na likambo na ye il faut tozalaka mpenza faut tolandelaka ye mpenza ozolandele na bokebi moninga ndenge asalaki boye elobi nango fumu mpomosuki alobi ati alobi yenge bamama yenge bapapa naza na esimo makasi sindenge na otambola bien yenge kino na ngai oyo autant tokomaki deja ba 2h 3h ezali soma ete yenge kino seke nazalaka na shok moko nazwa mobanda 2006 me natutanaki kaka na moki donc nayokai na ngango mpe eloko te me ntango nalali eloko elamusa yenge ezaka mpasi likolo kilo na ndenge moko ya kosakana te no mosu nakomi komituna nanabi oyo eza te barezo babato tosalisaka yango ezongelinga te ndenge donc nga moko nakomolela me nomona likolo kilo ntina telemi nga moko nasiliki kaka nga moko nakomotombokela bankulu yenge keno natomboki wana nazwi baformule na beti nazwi bangeti na beti na saki na poti waya ngabi mais osekeza kuma filme bapesa biso disho ngabi oyo disho wango yango ekoki te bakaza mais soki disho wango ekoki kasi bawapiolola mabe nakoka te na bandi mpe nakolela mama ko naolela mama mpe naleli nga moko soki okotelanga azali tita moko basumia ngai ayebisi nga zwa boye nazwi boye nasalisali yango nalamuki na ntongo naokoka te naoki esukuto nazokoka kaa te mais nakokana ete ntango kaka nasokoli nakomi nga na olata boye naoki babokimia na nakona nyatata boye ezalaki pasi yenge keno na reteni la eloko moko eloko nini onga nakangi papa ba eloko ya tisho yenge keno nakangi kaka eloko ya tisho siko amonaka ati na vali so totangi otanga luba wano futi wana eza na bino oyo otoloba kimbangu ngwentango omoni ere moko bandeko na nga ntango tozwaka banini ntango tozwaka bambila nayebi te soki tozwaka mpe tan ya koexperimente yango soit tozwaka ngoka mpo totanga nayebi ere moko nga mako nazwaka matan po omweta nde nabi kimbangu ngwentango moko mosusu navanda boye nayoka kaka papa balo atemisaka te papa bonere lelo mtoo te so naobeta calcul naoteya nini sikoyo nazongi na kati ya mbila oteki mbangu ngwentango
moko azali mukolo ngonga. Ye moko aza mukolo temps. Ye moko aza organisation ya makambo nyonso to eza ya mokili. So yo kutu na place opesa 10 jours faut bien 2 jours. Pour 10 jours on peut se belé, ça on peut tirer là dans sous temps à respirer. Quand le temps à respirer, na okuta na balongo. Temps à respirer. Tant on a au sala, faut me dire pas quand tu as le billet moi tu as bien. Pour me dire au sala oh vraiment on a avec la boutique on peut si temps est belé. Réduire pour tout temps. Pour mon temps, et ça y est, mon fumukimba. Yenge keno. Yenge. Yo kuso yo pesinga 5 jours pe kuté belé. Un sous coup de 2 jours dans na okoma kana butu afana lala. Na belé likara ba koko na belé li balongo. Yo kutu comme le la anti na oyo loka. Ozo comprendre. Yango moni to benga fumukimba to benga ke vie tikotak. Ya vie tikotak. Yango wana pour ça la témoignage ça a été que noté tabela kingai amer mo ça côté na ça va bien matériel les a pas pour accompagner biso soit ba bien matériel mais surtout sur le go la salle na lutu na li papa enzo na ta peut servir yo otambola bien matériel mais surtout ça. Mais tant que tu vivre des événements autres ou vivre la vie, au temps qui pense à mon souki, au temps qui pense à que si comme moi, qui netité, au pélé balongo, bakamati ma yéne intervention. Faut que ça ait témoignage de quoi. Bien que non, tout ça quand on est étape même sur le témoignage. Il y a équilibre. Il y a équilibre. Yenge. Ezaki jour il faut donc des kimbo maina mama les cas sont dans le pas naé na wa so les cas sont dans les cas sont na bomna saki kuma enda kubo telefone ngi so ezaki samedi rose to tinda mutu akozwa mwana ngana papa bango tanga jinga une semaine aboya ngana mwana wana zina na simu na maybe mwana ngamu bako ya kawati oya ya 17 ans chaque fois tu m'en as eu à tout dans un passe tout ça kana yi to tamula kana ali ngabe mfuma kasi ndaza wana dinga teso uzo kusomwa mwanzo kina ngula apake France oh musafiri basi kwa $50 ofuta transport ozo mwana oketika na rond-point ofuta les bis akile kwa déplacer moi ça il y a tout le monde qui va dans la carte c'est bon on va bien on fait bien on a suivi les cas la sambana on est combattu kana a saki na bois na kata chipe na chambre na moi on a suivi les cas na fait pas maman buki na pesa bako les besoin luzibu ngabi luzibu foma banzela kwa mwana na toke osali les besoin bondo na kati misato na tie na poche nazwi likaso na kati misato na tie na poche nazwi sangusangu na tiaki na sang akota na omilinga wana esalasala ye bien na nzela fi mosuku ayaki wana ayakozwa ye mpe na ndako mwana mwasi nefi kokasa makina boye ilo mama tosambela jesu nabi te nga moto ya jésus te nga nazaki mbangu 100% apeki mbangu 100% eyekozwa tolo nazwi misato na kati mpa na tie mwana baposhe na bilamba ataki na kati na tie na koti po nzambe naki na rond-point atiki mwana azolela ngambe azolela mwana azwi bis baki mpo na nzela aksida batuta na remorke mwana nga ban azalaki mbangu remorke ke mopanzi ekebwaka makolo na likulu remorke ebwaka ma likulu mwana nga baleki na mutu
na butu na ngoa tobenga na mama oyo akozala ngo na lifu mama na ye ba 23 heures wana zi mwana nga na fi wana moto ya jésus nga moto ya mbango bakatisi na ngambo lobi bakati bango ekoma bo bakangi fi wana mwana nga atiki yabi yoleka yoza ngone ango bazaka mwindi wana balekisi ye akei na ndako moko boye akefama su telefone abengi ngabi ata oyebi kosambela kimbangu te bengaka mfumujikeva oseku mfumujikeva oseku mfumujikeva oseku oyoki ebi mama na yoki ye nde soki obengi mfumujikeva akobenga bankulu nyonso ya ye akoya place oza wana nakomisiki mbangu mwana nga akei ayotika moke akei na ye france nafutata 10 francs te akimopesa makambo matoni ntango azoloba nazosati ye azalaka yabimisaka baformule na ye yabisaka baformule abisaka baformule ya kosaka bato abimisaka baformule na ye yo moko otala kaka po oyebaki deja ke non mwana wana ata lobi na ye fumuki mbangu peut-être akozala na kilo akoyeba depuis bato mosusu na place abelelaki mbangu oyoka mosusu ata obine kimbangu fumuki mbangu oka esimo kimbangu ozomona bon ça va lokola ye azali mfumu oyo azotalisa biso nzela ya fumuki mbangu à travers ye soki nabengi ezala lokola nasali appel na nani voilà yango omoni mpe balongo basali nini basali intervention wana yenge keno yango omoni eloko nalobi à chaque fois moninga soki azokamata nini moninga soki azokamata azosala témoignage yozoyoka bayibaka kaka te na classe lolo yiba oforme mbele beteka tu botani boya tina na racine carrée de nene parce que bon on doit soka kia il suffit de remplacer kaka ba chiffre na place wana remplacer ka kombo atika kala fumu chike ba remplacer kombo na ye kombo ya mutu oyo iye moko abengaki yenge keno voilà na yebite tozo continuer témoignage papa bomona bomene yenge ba mama yenge ba papa yenge kombo na mama Sara mwanza bali na kumiti fumuki mbangu ya liboso nano nde nazomona bakonzi na nga na kumiti fumuki mbangu alingi biso mingi témoignage nange ezali na badoko makolo pasi na degré moko donc na badoko kata otambola mpona ya natambola na badoko tambolaka na makasi sikoyo ngale nazali anakokana nga gileti te yo bakataka bandoloko olanini nakokana nga yango nabangaka makasi nalali mpona pasi etungisanga makasi nalali kaka nakangi motema nga bina oloba nini nalingaka mpe nalali na ngaka nalai na butu nazolota o bakulu na nga bazolobaka nga balobi ke makila ya mwindu ekangami yo na bagenu awa yango nde ezosala yo mpasi sikonga makila ya mwindu wana sikoyo opanzana ndenge o ifale ka bati oyo gilete bakata nzoloko mpo makila wana ya mwindu ebima komso oyoka makolo ekoma pepe kabi te nga gilete bazolobaka nga babi koloko koka gilete te biso moko tokokata kabi kokata nga yango ndengeni babi obanda kaka biso tokokata yo navandi na nga nalamuki na ntongo avana bima nasambeli na bima ezala nanga na maboko ya nzambe ntango nabimi nao na porte butu namoni ngabe lelo journée kitoko mpo na ngai namoni lelo makambo ya bien mpo na komi kabo namoni moto bise nga ekena etiki nga na presse namoni desa esete ezoya eke ezando na telemisi na mata kaka na telemisi kaka nameka kaka komata nayoki kaka souffre na to bayosouffre nga ke biso moko tokosala opération ya biso makilaka nazwaki yango vraiment na considération te natombola kaka lokolo na mata na biso pa bakatania makile bima makila tosi nasalika
sopana mais nazo capacité makile sopana ke bele bona zo capacité makile bi na lobi na ba pe na recevoir na ba pe na mukimo côté na ba dikanye na zuka musho na opa kusaka makila na opa kusaka makila tina bobi na zando na somi bango na bambi na kota wa na kena na bandi na ba pe sana na tesi na butu na zo ka ba sana ba bi boya ka kuzuka mone de to solution ko to bisa na kilasa yenge keno makile bi ba mingi depuis wana makulu yozo kanisa boya to salela obuyi yango na kumzi fumuki bango ya malamu ayendela yanga mwana imbangwe aye o tamzi kweni muzange juge na kude fasi aje ni passion kutika na juge comme on etika lika honoré depuis na tima ko na kilombo na kibo nga mo za intellectuel na mo change mo neni na mo poser na mo ni awa liko na tima ko ngaenda kutika mo bande ko kama na kilombo na biso ozo ko plan na zo mo na banzela zo tambola ba ouverture déjà biso etwana susumutule tingana na susi na kase ça va $100,000 alors c'est tout check $1,000 plus et ça tu peux leur mettre 10,000 francs qui passe pourquoi donc quand on a pas encore la sport la so qui est sur la combat papa na ça lobby le moya lobby na ça intellectuel lobby mingi lobby na ça intellectuel na mona bana ko sentir so na bina décortiquer moi OK komona abande ko sentir ndenge nzoto ezalaki ndenge ayaki et puis c'est vrai komona ki papa na biso ndenge ki papa na biso ayaki boete na mona sepeli na moni foi ya papa ekilimi penza osomona donc ake musika te mais alobi tosala nini tokanga malaki longo na biso oyo comprendre tant papa lobi na ipa na nga air moko natalaka nombre te nazongaka mingi mo nazo se souvenir mingi na papa mbala ebi papa mbala na obisa biso nini moi soki atomboki amoni ya mosu bato bao respecte mpenza babibe kote banini te omona azolisa biso alobi watote bina fuma bi vaut kutu totikala mibale oyo toza vrai ke tozala ebele oyo toza vrai te yenge keno ntango ozwi déjà occasion ya kokota awa se koza mwana bilaka mutu nyonso mpe te akozwa occasion ya kokota awa mutu nyonso mpe te akozwa occasion ya koyeba verité oyo ozoyeba mpo oyeba yango il faut ozala mpe kaka mwana bilaka so oza mwana bilaka te eza pasi yenge keno yango moni nga vraiment nazangaka koloba ngo te chaque dimanche nalobanga soki na ye dimanche awa kotalaka l'autre dimanche naobela naosentir bien te mais na préféraki nayaka kuti kosanzela awa so ape aza na témoignage
Même là, pendant la journée, pour tout le monde, la souté, ça a toi mais ça, message n'a pas été là, ça y a ça va devenir là, il y a même il n'y a pas d'autres aux alliés à Naïdi. Mais ça, il y a des gens qui ont fou. Elle fout moi, après ça m'a dit, il y a le barami. Les aides, il y a un coquille, pour y avoir un
oyaka oyo mateya mikolo ekoya nasi bobanda kozwanga te bato bobanda konuka mpona kozwanga eza difficile alors o balobi na ngake oyebake bino bozomona kaka bino na kilongo oyo baza ya bato nyonso mikolo oyo bokomona ye abanda ozwa babia o fu bake na Gabo fu bake Bravi fu bake na Angola donc ekozala bino pasi bobanda koluka ye bongo bandeko na yebisa bino makambo nyonso ozomona na mfumu nga kudu basusu esalaki nga lere moko namonaki ezoma parce que eloko nyonso biso ozoluka na nzoto na ye ntango resili yawo aza na ye te oyo nayebisa bino seki est vrai oyo bozoluka bokotia le poison bokoluke bokobanganga bokozwa na bino ye te parce que ngai nalobaka mfumu bino bozomona boyeyebi ye te na mama mfumu alo boyebi bango te nga bambula tosala na mama Sara na bafumu nango oyo eza bambula ebele alors soko bino boye bozolukile makambo asa boye fumu ayebi bandako akotaka bandako te asimbaka eloko ya motu te mwana mobali te avandaka awa azalaka ne innocent bolamu oyo alingi asalela bino miso batindile soko okolata yango ezala bozoba na bino c'est le moment bolukaka ye azalaka très important so bino bomonaka na bino yango te biso tomonaka te biso tomonaka mosika parce que lolo bilobi babengi na poto yebabe abanda kokende abanda kokende akokende asala emufu awa bino bobanda kotikala na nani okotikala na nani na ngai oyebisi bino lelo yenge keno voyage nyonso oyo ya kosala na secrétaire général papa bonheur voyage nyonso ya kosala na ye soko bonheur akei ngai mpe nasala nini suite à l'avance yenge papa mama sara ana miso na nga mpe nazala miso soko mama sara babineke mama fubalabi mama sara akende Angola botoke na ye yake miso nga mpe ekende miso na c'est ele moment bandeko na ngai eloko bino bozoluka na kilongo oyo ezalaka te nayesi bino lelo soko oyebi koyaka na kilongo oyo ozalaka na misala no ya butu fais attention ngai eza ana mokolo nakobimisa bino mpoisa oza ebele awa misala oyo bozosala bino bamama mosala kokokondisa kilongo okana te yo ozobomana atomono te bavanda mimiso ebi papa balinga nalobi nini alobi soki lelo atangi ka kombo moko lelo kozala mama Fumolombo aza te toza mpe nani Fumambanza mpe aza te sikoyo biso ndenge toza boye biso nyonso totikala na nani omoni sikoyo yango wana omoni biso awa na bena Congo biso awa biso nyonso tubana bilaka tolobaka soki toza awa po ebele bamisongisaka nsima soki toza awa esenge toyebaka ngo epa na biso moto asika azalaka te ngunza soda donc une fois oye oza na esika oyo soki elembo na yo esengi ke osala mosala moko quelconque moto akokangelo mosala aza te yenge keno soki oye osala mosala moko quelconque moto akokangelo mosala aza te mabe to problème ezalaka kaka na mosusu okomona balakisi yo eloko moko boye nano oyebi yango te okomona ye bakomi na ye wenge elpari ozomona donc ocomprendre eloko oyo kosala te ocomprendre mpe mission na yo te eloko ya liboso oyo ezali base esengeli ocomprendre mission na yo oye nanu awa atake mwana mokilaka mokimbango abengi yo eza azala te bon sikoyo ntango ofandi na esika mo ozoya ifo oyeba eloko ya liboso nga mission nange ezali une façon ocomprendre yango
naza si baabu bamakambo mingi oyo bato basalaka oyo tosalaka awa nga nalobaka ça ici là c'est la grande famille. Donc c'est la grande famille. So navandi pembeni ya nani ya papa Mvula nazoyebake no te navandi pembeni na ndeko na nga yengeki eno soki na ye navandi kote ya papa bayingana naoyebake navandi pembeni na famille na nga papa na nga kobanga nini yengeki eno nayoki mpe ndeko na biso Mutapambu aza na témoignage azopesa lelo nalobaki yango na yo mpe yenge bamama epeli ndenge tosoki komona na bimoye eza makasi ya batata na remercie bankulu ndenge babatela ngai makambo nyonso moi oyo nayebi oyo nayebi te bankulu batelaka ngai oyo naza na esengo mingi nayemba ata nzembo nakosepela na nzembo wana bamama mpe bwa kombayenga esala mwadi eza bapapa yenkeno alongi matata kimbangu mamonekene andwei bakwikila yebale mukwikila signification ya nzembo oyo eza nini mateya mfumu ateyaka ebele baza awa bayokaka mosusu eza ekoti ebi yango nde base ya nzembo wana baoyo bakondimela mateya mfumu basala nini baoyo bakosafu te basala nini bakobika te. alors bokompaye nga na nzembo oyo ke moke ndenge tozo evolue yenkeno alongi matata chikeva mamonekene mbandwei bakwikila yebale mukwikila bakwikila yebale mukwikila biso tokondimela yango na baoyo bakondimela yango te tali toke malongi matata chikeva mamonekene mbandwei bakwikila yebale mukwikila malongi matata chikeva mamonekene mbandwei bakwikila yebale mukwikila chodolo ichodolo yenge songa zomisi kimbangu chodolo ichodolo eza baponani tokosepela biso na bino tozala mpe baponani. donc ichodolo ça signifie que boponani tobandeli malongi matata chikeva mamonekene mbandwei bakwikila yebale mukwikila malongi matata chikeva mamonekene mbandwei bakwikila yebale mukwikila malongi matata chikeva mamonekene mbandwei bakwikila yebale mukwikila soki nazongisi kimbangu chodolo ichodolo okoki kimbangu chodolo ichodolo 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 bakwikila yebale mukwikila ichodolo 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 bakwikila yebale mukwikila malongi matata chikeva mamonekene mbandwei bakwikila mukwikila bakwikila yebale mukwikila eza ndenge moko soki oza na nzembo tosali nini toyembi tokeya mama na biso aza na témoignage oyo mpe alingi apesa yango ntango moninga nakangi kuta elongisho na ya pese osimetia anga nayebi kebangisa makambo lelo ozonga lelo bakulu nanga bayelinga bayelinga mibale mobimba baye wana bazwi ngai na lokoko na soki azali moke aye monene kitoko asimbi azo akenga bati simeti
ozali kitoko pembe biso otomonaka yango te kitoko na luli yango naokota naotala mpo naza paradis mpenza naotala singa ye bongo makambo na o nyonso awa sikoyo na mire yango namoni elamba ya rouge elamba ya rouge bekre nga na okombe bekre soki masikoyo ya pembe besinga bongo makambo nyonso awa mpe bongo bakombo na biso kani napesa kombo mpona sa kokufa simo bakunde kombo bekaka kuna bongo nakomi nakoma sikoyo moseka nga na oseka nina yosuka bonga mpe misiki simetiro na banga pamba makasi yesu papa oka eza nde image oyo bapesa biso na makambo ya cimetiere bandeko problème ya mabe oyo ezali mpa na biso babina bongo lelo tochangea lolenge na biso ome kokende okunda mutu eza honneur oki nde tolobaka ti bakundi ye bien bakundi ye avec honneur donc soki okundi mutu bien elingi kolakisa opesi ye honneur opesi ye lokumu si oyebi biso lelo tokóma ndenge nini toza mpe makasi na baphrase ya français omona kamati ozwi ye okoki kotika ye na libulu esaka tokóma kokebwaka bato okomi okoka toyebisote tokobosana kao lisusu te mais soki moto akei toloki otombo wane kobuka na yebi te soki oyebisi ye deuxième tour azongaki otala place tombo wane komona moto tozosala mabe po toza na image ya mabe po eza ya cimetiere moni ndeko lokola abanda koresiste nango azoboya yango na image oyo aza nango ya bacimetiere po toyebi cimetiere bisika banganga bisika bamagicien mais soki eza kaka bongo tokendeka na image ndenge baloba na bible pourquoi babaki keno jésus est allé prier dans le monde des oliviers. Le monde des oliviers ça dit c'est cimetière si quand le temps pas guéri ce qui est grave on les a prié bien balba il fallait qu'il ait kaka loba mais babi il est allé prier les dieux de ses ancêtres so maman la biso o abimela ki on a nani koko na bina zanani ancêtre noté so yebisanga na paragraphe bakomaki na oyo moni yebisanga différence ezali yenge keno yango wana tozalaka na bavolonté wana l'autre fois na otaki oloba ezaki na papa moko aki kotunanga kutu abi ntango banao babaka bacimetiere olobaki ni ntango ozokende ozokomba ozolongola matiti soki kuta omonaki ata kombo ya mutu wana ntanga kombo wana banda koloba ngai eyo naolongola matiti na tombo na yo ngai eyo nazokombola nayebi ke ntango naobima boye naobima pamba te il faut lobaka il faut sakaka po soko obimisi oyo eza na kati na yo te mutu moayeba ngo eza te yo keno kaka osuka matiti oke obwaki yo ozwi kaka pa okomboli na yo lokola baba posa na yo ekobima te yenge keno il faut saka obimisa oyo eza posa na yo yenge keno tokomi na ntango oyo ya mateya papa fumambanza azotelema mpo apesa biso oyo fumuki mbanga bongisi mpo na biso elongo na bakolo fumu Hey!
déchet mon appris à Rosalati. Mon la cimetière, société, fétichère, la qualification de son métier. C'est ça. La vérité n'est moi. Ma chrétien, ça me rappelle dans l'ignorance. Tant que bengi, ozobenga makina yesu sopanaki na Golgotha. Golgotha eza kombo ya cimetière mpona bacimetière ya Kitambo, cimetière ya Mbenseke, cimetière ya nouvelle cité ya Kinkome. Ko cimetière wana soi-disant esika bakunda Jésus d'après la Bible, kombo nango Golgotha. Et kombo Golgotha ngo loba lié de crâne. Lié de crâne en français ni koloba esika ba squelette bavandaka. Alors, mais squelette bavandaka. Na cimetière. Alors, tant que le bin appelé les makila ya Yesu sopanaki na Golgotha. Ba témoin de Jéhovah ba ngazon se makila témoin. Ba eza âme. Alors, eza moli. Alors, na belle li makila Yesu na Golgotha ngolo bani. Na belle li moto bakundé na cimetière ya Golgotha. Parce que moto yo belle li wana bakundé na cimetière ya Golgotha comme Jésus. Est-ce que Jésus a foutu le gars minerval? Ndako bovandaka na famille na bino oyo batikela bino. Est-ce que ça Jésus même tatikela bino? Est-ce que na lignée na arbre généalogique na bino na butata na bomama ozala ndoko moko comme Jésus? Alors comment yo kobelela mundele oyo mona te oyebi fi na ye te mais olobi koko na yo nde moto aza sorcier moto mabe? Est-ce que ozomona te ke yo nde moto oza na liboma na moto? Il faut quand même raisonner. Pour ebele boza ba papa batikela bino bandako. Papa là c'est fonctionnaire, c'est professeur. Bo ebité passion ayoka po tonganda ko na tikela bino héritage. Parce que papa wana akoma sorcier. Mais yo comme robenga mutu mo kutu a contribuer même à ta elamba, même à ta soutien pas masombo. Ni ta comme référence à vie ya famille. Ozomona toza na problème na mutu. Yenge. Parce que aller encore plus loin. Papa Lobi n'a remplacé un fils de Dieu. Alors, fils de Dieu dans la Bible, il s'appelle qui? Celui Papa Lobi a remplacé fils de Dieu. Donc, moi, Jésus a le sous. Donc, Papa, il est comme Jésus. Alors, celui qui Jésus dans la Bible, c'est un Zambé. Donc, Papa, comme il peut nani? Donc, Papa François, est-ce qu'on est Zambé à la chrétien? Est-ce que Bilo Lobi vit à Papa François? Papa, on a Lobi, ma fille. Il y a des soirs à Nzambe, nous sommes. Bateau ne soit pas dans la vie, on va s'en faire. Bateau tout pour vous au monde à l'élo. Bateau Kanga, Jésus revient bientôt. Et puis, bateau va comment vivre de façon très intelligent. Va comment Jésus revient bientôt. Bientôt, même au bal soir, le bin au balo bientôt. Keba. Keba, à la raison, même papa a juge. Il avait dit bientôt. Donc il faut que Zélan soit prêt dans 100 ans, dans 50 ans. Et vanité. Mais dans le moment où Jésus revient bientôt pour espérer paradis, les Chinois sont mabélés na bino. Les Libanais sont mabélés na bino, construit par là-bas. Et bino bovani dans un pays oyoyo, vous êtes producteur mondial des églises na babar. Partout Congolais sont à Tuninda Wasikafa Tchakaka. Bar. Et c'est du beau mat. Est-ce que mon mboka ni etongama na baba? Mboka ni nango etongama na ba église. Non. Et l'autre côté, yango biso ezaka église te. Biso eza kilo, école d'enseignement. Là vous êtes venus apprendre les enseignements de la vie au binogo s'épanouir. Le terme église est assemblée à Batou Bazou dirigé. Par exemple, le parlement est à église. Présidence est à église. Dans le pouvoir judiciaire est à église. C'est ça. Le parti politique, au Baza qui participe à la gestion à l'État, Baza peut à église. Il y a un moment où il y a un parti politique, il y a une institution des intérêts personnels. Rien ne marche. Rien ne marche. Mais Kilongo, il y a une institution des intérêts personnalités. Il y a une institution pour s'épanouir. Dans un instant, maman a lobby. Mboka kito quoi?
Oui, effectivement. Mboka kitoko ya kosakana te yenge keno. Yenge. Mboka kitoko ya kosakana te. Le séjour des morts, c'est le lieu le plus merveilleux ya kosakana te. Nasepeli kokuta yango parce que nga mpe ntango nakufaki namonaki yango na koyebisa bino nzambe komona beauté. La beauté eza kuna ata bosangisi basi nyonso mokili bakokompare beauté wana te. La beauté eza kuna c'est extraordinaire. Force wana beauté eza koabsorbe yo okeka kuna. Donc soki ozala na besoin kokende te kopusana pembeni nango te mpo kokende loba formation message. Je vous le dis, eza tellement beau inexplicable kitoko wana. Donc rêve à vie na yo ezalaka kuna. Barêve à vie na biso eza kuna. Donc eza tellement beau na tranquillité moko ya kitoko, na paix moko ya kitoko, na stabilité moko ya kitoko, beauté wana oko comparer ngote. Et na sepelo wa ya moni. Donc pour forme au monde à cimetière eza salité. Mais ba l'action vrai cimetière yo moko lo ba esana ko to ngata mwana na ka ko to to mona on la pona expérimentaire. Yenge keno. Yenge. Alors matin na biso lelo eza kingunza. Bomona bangunza babimi ebele. Arrête papa macha communauté. Bangunza babimi ebele. On a oloba mambo ya solo. Ngai na koli na kingunza na aja 14 ans na bandi kingunza ta na bandi kingunza na aja 14 ans papa mpuso azala ngunza te mpona loba papa nzuzi koya azala ngunza te mutu kutu aforme papa nzuzi koya collègue na papa maji bafie na biso oyo mpo ngai mutu aforme nga ye nazwi chance na koli na bafie wana bamikolo papa aza témoin ebi papa machi aza témoin mama sara pa yebi ye donc bapapa muya na koloba bacollègue na nga bacollègue mpo aza papa na nga molimo te collègue na nga bapapa mbonzo brino bacollègue tosali na bapapa sango mpamba oyo papa nzuzi koyo aloba papa sango mpamba bacollègue ya mosala bapapa bavweza bacollègue po aforme nga te mais kingunza epermettre biso tosala na agglomération moko bapapa na misusu ya jeune bapapa bachaka oyo basalana badisi bapapa mbumba bacollègue papa jiba mopo aza ata témoigné papa jiba mopo aza ata témoigné bacollègue bangunza nde bango wana à l'époque bangunza nde bango wana mais toye koasiste na mouvement mosusu ya bangunza oyo ebimi à partir ya BDK na Fufamu et moi je dirais eza kingunza te eza kingunza te kingunza d'abord kombo ngunza ngudi nza ngudi engoloba mama nza engoloba mokili cosmos univers engoloba mpe mutu so balobi ngunza engoloba naza mama oyo asali mokili mama oyo aboti mokili d'abord ngunza eza meme kombo ya nzambe ngunza engoloba fétichere te ngunza engoloba prophète te le terme prophète engoloba interprète bacongolais baza na difficulté ya oyo babengaka la sémantologie science sémantique ya bamot. Lorsque un mot est mal défini, le reste, le raisonnement na yo est comme une difficulté. C'était comme hier, nagi na sibe café na zobeta bani na ba prière pour ce qu'on peut courir katana qui na sincérité. Tata mo benga prophète na bi non, naza prophète té. Au pour la vie naza prophète té na tuni na bi, qu'est-ce que signifie le terme prophète? Oh, engolo ba mosakoli na bi mais non, o échoué 0 sur 10. Mosakoli ngolo ba révélateur. Mais prophète engolo ba interprète. Ce terme prophète est né à l'époque bakoko na biso en Égypte antique. Parce que l'Égypte antique, tant bakoko nguza bakende kuna likolo ezali carrefour ya ba peuple. C'était à l'époque il y a pharaon Akhenaton, Kenatu, azali congolais. Alors à cette époque-là, il peuple ebele ba utaki ba mboka ebele, il fallait maintenant
ko yene mtabane ko interpréter balanga ba peuple wala papa na ye Amenophis 3 pour yaza Amenophis 4 surnommé Akhenaton ou Kenaton. Alors yene mtabane ko interpréter balanga wana. C'est là où à cette époque est née la langue hébraïque. L'hébreu est ça que le roi moi créole moko boy assemblage à la langue. Parce que un territoire après une langue nouvelle c'est comme à l'époque romaine, le latin c'était la langue de l'administration et le grec c'était la langue commerciale. Et Jésus ne parlait, si Jésus a existé, il ne pouvait jamais parler latin ni grec. Il faut aller au araméen. Araméen c'est la langue syrien. Bachar al-Assad au bazar la Syrie. Donc c'est ça le problème. À cette époque, même les pasteurs chrétiens, ils ont même un problème, il y a histoire. Il faut obéir la bataille solo. Alors le terme Ngouza, il faut que papa nous a dit en 1766, c'est faux. Le terme Ngouza est botami Mukolonzambe à se révéler dans Moki. Nzambe azali mama. Nzambe azali mama. D'ailleurs, si vous avez bien, comme o libota, to mabota et wuti na action o mama azali ko bota. À partir de mon bota et bimisi libota et bimisi mabota. Donc, c'est la maman qui a donné le nom de la famille Nakacha Mokini, ce n'est pas papa. Le terme tata et Nikoloba papa te. Yangoba misuba le concept il y a tata mokeli. Mokeli engoloba inventé. Tout le monde peut inventer. Mais maman inventaka mwana te. Maman a fabriqué a salaka mwana. Na libumuna ye après a bimisie na mokili a fait résister. Et tokoza na bato tout balobaka tata mokeli bazana concept il y a nzambe moko mwana mobali na mandefu ebele non. Bakoko na biso bapasaka bongo te. Tata yango wana tatu pa baluka. Tata yango tatu mosi zole tatu engoloba mabanga misatu 3 l'existence la protection. Donc tata engoloba papa te. Dans la linguistique, quand on traduit un nom, il doit garder racine de base nango. Par exemple, chez balobi oh nini balobi nini terme yé la mutu balobi nini lisu na kikomo disu so balobi disu yango komi lisu donc dewana elongo komi l mais garder racine de base nango i s na una suka yango kombo wana disu eko koma isis yango pe koma aisata yango pe koma isa epai ya ba musulman yango eko koma Jesus Jesus na langue latin et grec engolo bakaka lisu yango bomonaka bakoko na biso que ce soit les féticheurs ou bien banani baza na habitude ya décorer lisu ya gauche engolo ba œil de la connaissance. Alors dans Balobi par exemple Jésus-Christ comme Christ est outil dans la na biso kuswa yango le salim kisi yango le pe salim mukishi et pas baluba yango salim keri cheseta celui qui a la maîtrise. Alors Jésus-Christ c'est lui qui a la maîtrise d'une connaissance. Jésus est la connaissance, Christ est celui qui a la maîtrise. Parce que ce qu'on a dit dans l'Aïe, il y a aussi qui s'est parce que ce qu'on a aussi de l'Ukraine, on ne peut pas féticher qui s'est de l'Ukraine. Voilà la réalité. Pour de l'Ukraine, pour revenir en Kisi, et l'autre pour revenir en Kisi. Alors, Kingunza, ezali mode de vie na biso. Ezali bon maman par excellence. Ngunza liboso yemoko zanzambe. Yemoko kimba. Kingunza etambolaka na makuku matatu malamako na 3 savoirs. Savoir ya bonzambe,
savoir scientifique et savoir politique. C'est ça Kingunza. Likolo ya Kingunza, bakoko batongaki ba pyramide en Égypte antique, ba pyramide eza ba tombeau. Tango ba pyramide eza tombeau. Bande ko tsango la direction ya sud pour la kolobaki. Soki mutakufi awawa abozonga na Congo RDC. À partir de Kingunza, bakoko basala ba science oyo tozana ngolelo mathématique. Mamakam ebele oyo tozana. Soki avion ezotambola bozana ordinateur ezali pona Kingunza. Kingunza eza bokoko na biso. Yango de bokoko ni ngoloba ndenge nini. Bokoko ngoloba nelolenge bakoko na bino babandaki ko botambo. Yango bobengaka des fois ba ise coutume. Comment coutume ngolo baka mideko nayoka mingi ba congolais so balobi coutume eza makambo sorcellerie mais so eza makambo sorcellerie biso lokene libala ya papa na mama mais ezali libala coutumière non okende kopesa ni soki ezali makambo mabe alors mponi basalaki kende kopesa bamasanga na babiloko wana mais d'abord bachrétien olingi komona mabe mpona coutume so tokeka na bible na bino wana balobi Abraham apesaki même un chameau pour babalela mwana na Isaac mwasi. Donc il avait respecté coutume ya batuana. Alors coutume ezali bokoko na bino. Ndenge bino il faut bozalela. Et Kingunza eza bokoko na bino. Ndenge sengeli bo latela. Ndenge sengeli bo liela. Ndenge sengeli bo sambelaka. Ndenge sengeli bo zalaka na makambo wana yos. Yenge keno. Alors bakoko na biso bayebaki ke batu oyo bakambaka mokili eza bakufi. D'abord Kingunza efandi na oyo ezali bakufi. Mokufi aza nani? Ayeba mama atina mekesho mokufi aza nani? Mokufi oyo soki moto akufi lelo ekomaka drame na famille. Balie ye basali ye boye ma famille panzanaka mamubelebele lobamaka est-ce que mokufi aza nani tuli kuno motula mokufi aza nani yenge kene mokufi aza nani mokufi aza nani mokufi ezali moto oyo azalaki na bomoi neti biso mpe bomoi oyo ezalaki ya kovivre nde eza boye oyo eza continue. Merci. Nani lisusu mokufi aza nani mokufi aza nani pa mokufi ezali moto oyo nzoto ya mosuni alongwe na nzoto ya mosuni akei kovivre na nzoto ya molimo ame mosuni etikali wana aza mokufi. Moni mokufi azali nzambe oyo atie na famille na merci olobolobi mokufi aza nani ntango moko akufi onga koko na akufa ilobi na nzotiki ya kikoli nazongaki me esenga funa kenda kotali po aza toujours yango na yango avundela partout onga na otambola nde aza opesi banini d'abord kombo kufa mpa na biso ngo loba moto apert de sensibilité kombo kufa moto lelo alongwe na bokoko akomi chrétien apert de sensibilité donc apert de identité ya bokoko na identité na ye état congolais azwi identité ya culture ya mindele aza mpe moto akufi motu oyo alongwe na bokoko na ye akomi musulman akufi parce que islam christianisme judaïsme eza culture ya pepe mosusu lefe yo tiki culture na yo bokoko na yo oembrace culture ya bapepe mosusu posa nini okufi liwa mpe ezali nini soki na longwe awa nazoki na ndako na nga donc na perte de contact na kilongo
nakomi na contact na ndako na kufi nde mpe bolonga na ndako na bino boyaki awa bokufi bokufi ngo bachanger un état à un autre état yango wana liwa par définition mais oyo bino bolobi liwa ya mutu oyo alongwe na nzoto. Je vais vous dire une chose que nzoto na biso eza biso te okolata nazokufa awawa asisa azotombola nga tumbo mais nazosanti sur douleur te na nzoto nga molabi nazoyoka nzoto na nga lisusu te mais j'ai compris que nzoto na nga eza différent na nga nzoto na nga eza nga te banzoto na biso eza vraie réalité na biso te vraie réalité eza milimo na biso nzoto na biso c'est le plus grand mensonge oyo yango ekosaka biso ezongisaka biso nsima mwa tosepanir eza te nous croyons être banzoto oyo mais je vous l'ai dit que banzoto eza nango kaka habillage ya pamba yango otikaka yango oke na yo yango yaka omuna bato oyo akanisaki bazalaka te me aki kovivre bango abi kutu namoni koko nanga akomi ne kutu monene sante ya malamu epa na biso nzambe aza mokufi ya liboso mokufi alingi koloba mutu oyo akomi moi mutu oyo aza na kapasité ya kosala makambo nyonso mokufi akomi meme kodusola awa mokufi akomi meme kotombola kiti oyo esika oyo okokaka te me ye aza na kapasité ya kokoka yango yenge keni. Alors chaque famille tozali na bakufi na biso baza banzambe na biso e kingunza evandi wana kingunza evandi na relation na yo na bakufi na yo bakufi ya famille na yo bakufi ya bangunza oyo batwalisa yo relation na harmonie wana yango ezosala yo osepanouir okende liboso fumuki mbango aza mokufi ya liboso ya yambo nzambe aza mokufi ya liboso ya yambo mama voire même akufaka ntango abotaka mwasi nyonso akufaka ntango abotaka bamama baloba yango kobota ezali passage moko entre la vie et la mort. Tu peux même laisser ta vie parce que azo subi transformation omonaka balobaka nguma achangeaka poso mais nguma akufaka tout moment ntango achangeaka poso na ye kokufa ezali transformation. Alors bandeko na nga kingunza ezali mode de vie na biso tobangaka ngo te eloko esalaka nga mpasi koza na makambo ya kolakisa bino ebele me tokoma kobanga kutu napesa ya bino basani emona koma kobanga na bino napesa ye interpreta ngo mpona na mbembe ya nkodi eza na kati baoloba mambo ebele ebele yango wana akangi koko na litu azoloba je suis ton modèle il est comme modèle après comme modèle mais bakoko babengai bango